Sali na bino surtout au besoin d'angai besoin d'abisso à partir à site partout dans le monde www.com Congo Kams oza site na bino site zo sala kelelo na monde ba on doit avoir formation mususu o etama même ba télévision bazo ko mona on arrêta bazo on arrêta mais grâce à site nazo sur ba formation mususu mbangu vraiment le lot tozali na sango o etali ya mawa ya makasi ndi bozo na teme na biso za liboso wana eza sango pena o enigisi monde enigisi surtout ba africain eza comme idée o yo surtout des yo pour ba africain et monde o cinq ba africain bazwa pas sur makasi ndi bozo na zolo baboye naza avec douleur o ya makasi nano samite mai ya miso zo tambola ngai na miso nazolo ba weteke kaka pona kimusala oyo moyena milela lela liboso mo na miso na bino ezana noté vraiment ezo pesa pasi tilelo tango nini e aussi là tango nini ba africain ba kuma pe ba sepela aboy na pe ko kinamboka mususu afandi na ye mais likambo bokotala nini boyi merci grâce na ba oyo bazo ba patrocine bazo ko patrociner biso bazo ko sunga émission o ekende na ba ekebino awa na kata Afrique na ngola awa bozo mona eloko o bomona ki on pamba nelo o bato libanda grâce ya yo mama Mali Timba na kati ya Europe na Ami na Paris et na France vraiment azo sala toutes les façons émission ekende moi si vraiment ceux qui na mitia malamu basi aboye bazali na monde ba africain bo le ba Mali Timba na africain o aboye ceux qui bazali atabo comme 4 5 vraiment biso o émission et tambola to somba surtout ba plateau ya makasi to c'est publicité ba plateau te to ba ça suma kama bien merci na bino sur besoin da biso et pe sali ba côté émission lelo eza émission ya pasi ya mawa to qui nini oyo e komeli bandeko na biso na kati ya libanda o to benke na grande mère oyo mère wa maria munene to benga mère rouge o to monaka toyoka ngona sango ke mère oyo e meli batu o elie batu bosana na motema ya kokita boko mona ngo ba tout temps boko sommet city oyo city o ezama ba bien makasi ya makasi bo sa jeter city oyo eza bloka bien na kati ya city oyo ya ba na city oyo oza na problème oza libanda ko le la société oza na mboka nini benga kati ya city oyo to sala ngo sala to ko tindela a partir HD na kati ya city so ozu image na o télécharger yango bino o bozo anda vraiment émission na biso ya lelo oyo ezali fona ba mes condoléances totina ba mekonesi ebele ba patinenga ba kominga na za ba message ebele na za ba feya wa na za ba message ezo kitati sikoyo vraiment lokola ba famille lokola tozana ndeko moko azana kati ya Angola awawa lifeta Jansi Benangao abike azotina so message abi etake aza claveriste na église ya Cidade da Gloria et pas ya prophète Zix alobi boye vraiment ba Congo mopandi sango ya kata mboka oyoyo ko komate mite papa Jansi ba yebi déjà abike vraiment ezo pesa nga pasi kotala ba frère o na yebi na kata congolaise akufi na mwasi na bana vraiment epesi ngai pasi wana di fête Jansi Benangao atindi message na ye vraiment nzambe a pambola yo ça va toyebi ke ba message ezali pena ebele to na ba message je pense que na TV la biso on ndi bozo tala biso bozo mona ba image to tela no ba image complet no tena image complet eza complet boyoka na somo ni na koloba to ça ba message likambo ekweli ezosenga biso avanga na loba nanu mwa mukie na lingi nanu na lakisa bino extremoko on na lakisa bino na boyi kete on loba po lelo pene na loba lelo pene na vibrer na niveau moya ndenge ya kanda na loba na ndenge ya kanda na za contre pena mutu moko boyi na contre mutu moko na za contre mutu moko et puis mutu ata contre na bi lelo na zo prier mutu te na ko pesa ne moi simplement na ko pesa vraiment na ozana na impressionné lelo moko boyi na pesa moi exemple mo bomo na yango po na ni na pesa exemple puis na oza contre mutu moko contre mutu na ozana ngo o eza musala ngai soki lelo na kufa lelo na kufi lelo so pe lobi na continuer na vie na ngai na continuer eza musala na ngai o batianga pa nzambe atire musala o ba Congo yo fo sala fo yo oloba ka boyi po ba pandisa ngo ya mboka o na ngola bazala tele ba panda songo kola ngai et c'est ngai ba bisanga na mbanga ya danger sika ngana loba makambo aboye c'est ça makambo aboye sika ngana loba yango po epesi passe niveau epesi passe bandeko image yo
donc tant bazo tindela nga na libanda na Europe babike sala nyonso tu yo mtu alito babito tinda mboka mususu babiso baza obanga bon vraiment tout ça dans extrait tozonga botala bato o bakufi bazo kufa oyo nini esali ke nde bozo taba image o sikoyo nini esali ke baza sauver te OK banga baza sauver avant 20 minutes avant 2 minutes soki elaki ke biso lo en Afrique wa to sauver bato lambang ata ba boatu ya biso auto boatu mais mbatu bazana azana bato ya munene to bon sona le bibo esa mabe ota mutasa bato ne bota nengi image zo tala bato zo dindana kasa mai bato bazo dindana mai mais mutu azali fo a sauver bango mais mutu azo sakana na téléphone na a filmer ba pêche ba mbisi otoba ki yo comment ba pêche comment na ngolo ba niki ba pêche o tobenga ba poisson bazo kuva ba mbisi na kasa mai a préférer a filmer ba mbisi na mai de bazo kufa botana image en fait to ça na besté oyo vraiment madoche image yo mutozo me mabiso ba image toke to tana no koma bon to sur na plateau to na ba image toke yi calma. الله يعفو يا رب. خيطة كالمة الهمزية كان يطلعوا كل هذا ما شوف كل واحد يده انا من شوف هذا امرأة مثل لا يا اخي شو قولي فيه لا يا اخي يا رب بالهمزية كانوا طالعين كل ده يركبوا فوق بعضهم طيب كالمة ماشي بالهمزية راهو يا أسامة كان الكل يركبوا راهو يركبوا فوق بعضهم الصور الله يا أخي يا رب شوف
mediri wala. Peut-être. makambo ezosisa ngai meme maloba na monoko neni mosi abi asouhaité bamecondoléance na bafamille nyonso to oyo bakufeli abi akondane minake abi bato oyo ezalaki na bamindele wana ya mondele wana akondane bango abi comme racisme ya bengo racisme moi ce que neni mosi abi que wana pas ça comme racisme abi comment c'est possible abi non et non assistance personnelle a danger abi bato ça na danger comment bato ça monene oyi ko sauver bato te kanisa yo moko pourquoi bato na monene bato na o monene to somona o bato to somona o monene bato to somona monene o bato o to somona monene o zo so bato e boyi ko so bato mais ye a préféré a filmer na ye bato mundelo yo nzamba libisanga so na Angola me aluka mundelo me aluka kyo bena boli bisanga pena mundelo so Angola me ngai inga sa babinga nga luka po bato somona bato o monene oyo somona bato saki na ta monene ya ko sauver bato o baso dinda ona mayo bato ezena kadu na so bango Istaf bomoko dibaya na zaba babi ba me condoléances na bango bazo souhaiter na bani surtout me condoléances na bango staff bomoko dibaya babi ki na kata zaba babi ba Congo vraiment to pesi courage na makamba boye grâce ya yo ndongo bakaka Angola otubengi Luanda esaki yo mpanza sanga boye ozala abi to kase ke wande kokosa bémission boye tono lukango tono mona ba pays monsieur Europe mais le commis pas la biso de toujours be fonction o ya passer comme direct ya me condoléances na ngai na pesi ba famille surtout ngai kole noko ya Glody Boga abi na souhaiter me condoléances na ngai na ba famille surtout oyo ba kweli likambo oyo vraiment pona to tika bino na boete bo ziana no to sala appel direct tobenga Mali Timba na kati ya ami apesa biso passage faut toujours travailler émission direct bolibisa moi bo mona ba intégration muke nazo sala mais nazo sala émission vraiment direct na Mali Timba na kati ya ami na France tozo sala ba peli mususu ezo sala ezabiso to sa émission live boyoka somo ezopesa epesi pasi mingi na kasi ya monde yango ba africain lelo soki côté mususu espesa melio mboka so ozala na pesa no courage izalaka na mboka na comment grand otimel comme ça maya boya munene ondima ozala kati ya maya munene boye eza pena popete okota ondima okota na mwasi na bana famille surtout na boato muke oyo et puis na fleuve vité kalamuté mais na océan mer o munene o eza munene on dit ma o famille no surtout moi si na yo bana na yo vraiment na zapena le biesi wana konandi wate mais et puis singa passe que soit que baboy ko sunga bino bando na biso oyo bokufi merci nazo pesa susu me condoléances na ba famille surtout oyo bazo landangai o ba kweli likamaboye na biesa likambo ya passe tozotia la bino bozi ya tocha image yo to bengi déjà tocha image direct to benga mutu o asaki si place na action o salami to landa ye nanu to landa ya benga gafo na to pays Allô Yes. Boni. Nayebi kibona pasi mo kuma siku mama ngwe lekini ngeni. Donc yi awa uti nanga muveo na kazi sisi ina tunanga mushi. Voilà vous donc te yi tempo ya kimalam. Ça c'est des. Moi ça compte. C'est là. Moi comme mobile na apesi moi ça ko lobaté. Courage, c'est de courage pour nous.
Ono na moni na vina ngai. Banda na kula na mona tragédie. Ayoka ka tragédie. Leo wa tragédie na film Titanic. Mo na mona buto na désert. Tuni na émission. Ni na zovanda so na cette caméra télévision to vandi. Mo kana mawa. Désert du matin. Je bakano zokati na numéro A na Kapugana ezali dernier frontière ya suka eza 5 ou 7 km na pana ya wa na vato kindi ba banana nzira ngana rishi tuzoka na te tuzoka na lobi rishi lobi boye tuzoka kale ndika kutobunda na immigration na colonie ngana irati ko munda wana to yi na mboka otolaika toujours akati mana simba to no espèce idée zela oyo bato bakenda ba nzela makolo ko komi premier to kuti pesa ba mo na baketo ko sesa ti mai za mabe les jours to ko bato kenda ki bato balinga bakufa bato ngo bazongi mai za mabe bakenda ba kumina katikata ya usinya isimiti ba balusu ba kota na tozongi tout qui est là makulu ba dala ko kidi wana ya 7 jours wana sur 5 jours tout qui nazoka makulu o bango ba okini maputi te pour ni bazana bana na basi ba bazana bazeni simba te fuka tout qui na mai wana mai za mabe ba bili na lobi bango taki batibele batibele bazu decision yoza yo moko ko sanyi botika na cede ngapi na zumbo $300 yangana ngisi na pesi poto kata mai wana sikoyo ekomi bakai kaboni baze bele to ata basa bakai kaboni bato mususu bakina bango na ngomba mata bango ngomba wana bato mususu mai la plupart bato bazeka bata mai mukende ba kinza bakolo nate mala pesa mbongo sho ya tenga ba to kindika so esimbite ndebe to zonga to kika makolo ba ki boso to 19 to foni 19 ba to ngaka ba imba wana o 19 so to komi 0 yo to mangami ine na yo la bana musinga to mangami wana na mai wo to komi wa bota liboso ye akano liboso ye ba mindele mbazakane ba kubanu ba mati ba ki deuxième ye ba kubanu kekenda muna ba ise basangisi bango ba ki troisième ye kuya ngai na mirisi to mati quatrième rishi Charlène na bana mi bali wana double na bani mi bale wana na camarade na biso mo begelo gelo bas oza pena perdre na biso wana na yebite yeba mati era mati era baba mati pato ndoki kati kwa moja ndoki ni male mbea to lungu siko na libongo ndeza libongo to pusi to pusi kati ya mai to mo fa mingi 30 minutes na ya okia roboyana na kati loko ngona kano bato ni ba sali ba tiba monter wana to bando mata mai bato ni na mona mai ya bongo te na mona mai ya bongo te gayare mona hotel ya 12 mètres mai zo te likolo bino na sei bino kwa ni mata soki mati ezo vague mai leki bino ko continuer toke ko baka côté mo boye sikoyo kano rishi bazaki yaki lokwa to tamba bango en diagonal rishi bo biso na ngambo to mona na peni ko ba okende biso to okende to okende bango baleki biso mukie biso tikali sima okende bona comprendre te mo boye ngaso na notala masuwa na bango loki vertige ngaka ni nota tala bona kata mayo na vertige yo na tra soutenir na fana ko na concentrer ko kina mona ka boy akilele unaka mujia filmu na yebaki azaki pe na kati na grâce azolina na kati ya na ko film Titanic textuellement na film Titanic bato bazaka wana bazotipa na mai kabo siko biso eto ya bato na mamba site bato bazindi bote yindi na mai bato bakoi na mai songe ya kano etelemi kabo bato nyonso na mai parce qu'on a haute mais
sans bagili wana ya sécurité ya sauvetage mutu alokumba biso air sauvetage ati koyo na 100 mètres wana grotte moko ezekimaki ana ya mabanga na sao barsongo abalusi biso mpona bato nde baokufa bato nde baotepatepa na mai bazolela sokolo bato nde baolela wana moto ana balusi mpena atali mpena namoni mwana na ngaza wapi bazotepatepa na mai bazaka bazotepatepa ademare atie vitesse amatis eloko wana oyo nikano rapide anaka butu tonete ye likolo bato bimi place wana azongisi biso na libongo bisika bawutaki azongisi bisika bawutaki azongisi biso place towutaki ere tokitia abaluki akende kosofitaki oyo batendaki wana ozongaki wana arécupéré ka 6 personnes arécupéré mwasi ya gelo na yemi arécupéré garçon mo azalaki wana na jeune fille mo azalaki wana na mama mo azalaki wana na mwana moko arécupéré bango batie bango bayekisa bango le reste na bato bamonani te tozili 3h 4h tokie kuna toyekuna bango nde bachauffeur wana nzela bazozonga baotala soka lokwa bakisengi boye bakolombi yango bango baleki tocomprendre ngai ya makambo subi te peut-être lisusu océan ebomaka mama te ekozala ememi bango boka bango soki koteni nango lisusu espoir ekozala otisiwat ni suite ni eloko sikoyo na mai ezalaka soki peut-être ekosana mais soki ekomi soki bakufa donc bakobima après 3 jours kutu oyebi ata suite te soki ekebima 3 jours soki nini toyebi eloko moko te babimisi bato nyonso baki na botel babanga na police toza ebele na terrain place toza ebele bahaitien bacamerounais babiso bafeli bandeko na bango bamindele bango mpe bakuta mindele bazolela biso koto mpe tozolela donc ya biso ke tragédie ya ndani batoni ozokaona lisolo somo pasi na motema okona kolela te kotambola na bato tosali bariske na nzela na bango totikala ya 20 minutes tokoma place tozonga tokobatisa biso eloko wana pasi donc Cédric donc epesi biso kolela donc Brésil bato bazolela na Belgique na babenganga banani bachirac aussi France barodrigue donc bacoach bazobenganga donc kolela donc kolela biso kolela nana kuti basa social baye kolonga so nda biso tozara baite so place moko tous pana bato bayebika no ndiye bandeko na biso bakufi kwa bokolela pene bokolela pasi donc eza bafantique pour nous donc il ça sombre tout le monde est dans zabu tu na raisonner France a makasi tu notre bana ko liana bango to lie bango ve to lie na bango to la place moko tika ko na lisolo donc bato ba kufi mingi tra ekiri na biso kufi 25 personnes na biso bisaka na 27 personnes na kanai tozaki mibali 4 basi 4 basi babimi misato mobali bimika nga moko tous les mibali yana bazali bomona te na bana nyonso toyena bango ata mona moko azali mibali 4 tokanga mobali naza bana basi ezaka yi bango mibali mwana ata moko azali mwana ata moko bimiti na kana biso so beti kakile biso kwa 10 personnes mutu apasi mwana zoka na minute. Oui. Comment on peut en live ici de vivre ensemble en live penza boy. Bato mingi ozomona ba obenga na bamoni yango ti. Mutamoni zangai. Mana merisi mutumu. Bato sozo ba yoki po bato nsusu bataki na nuti. Bato bamoni ngai ngamo yimo na bango. Biso biba ngana misi boye. Bato mana so boye. Akati bato ni
Na to se to benga na pour appel merci merci message oyo andi biso to bengi à partir bato baza na libanda kuna place yana tango wana so misu babela pe nzambi ya prophète 6 ba mapasa ba mo pe miracle pe salami wana vraiment et ça pas cité et puis si passe na ba famille surtout ndeka tozolo bana et donc ni to ko lobanike tozo ba dijan ya Afrique ba présent na biso bosa tout tala pena africain azondima asala pona akenga poto ngo comme lola obenini poto ngo na luka moyen asine na ye tala papa eza maite obozomona oyo mwa mayo ezali otimer na kati oyo maya ezanga mikuwa mayo bazora na zo expliquer goche kidimbu na zo expliquer yo ozalaki wana te mais ozo yokande ozo kisama misu ndenga na kisima misu awa ndira kawa ozo yoka yango na sango mais mona yango basi sanatoire bazolela bakongo tozwa résultat ne n'est-ce pas bon ça la calme grâce ya chaîne abino botenga na lobaka na panza sa na mboka oyo lelo na Luanda ezopesa bato ngoko sa bato baboyi batamuke baboyi bakomi pesa jalousie jalousie koti makasi mais na sepele ato si 100% na kati Angola bozano na 28 bolinga ika 2% baboyi ngai na sepele makasi nzabe apambla no yango appui eza makasi vraiment tokomona ba vidéo pena na kotiela bino vidéo direct pena ya vidéo direct oyo koma action oyo ezokende ndenge nini ndengi bato oyo ava edinda bota ndengi ba oyo mususo oyo azo expliquer ce que ye autaki bon pour baza kata Brésil ala kata Brésil azo begete tant benga bakende po bazaki ebele bon benga bakende nini ba miso mi ke bakende ba ça 30 jours voilà un mois mandia makolo papa na ngai pona poto na ça 30 jours na mandia makolo so babika kota retraite pa baraka saka jeune ka journée mo pa mara ben 5 heures d'temps obo yango mais pona all kika mon États-Unis pamba o ça 30 jours makolo 30 jours na makolo na bana pona nini poto ngo ezama ke nini poto yango aussi c'est poto non et donc ça passe mais et donc on a dans zone ngablaté zo pesa passe makasi nazo ngo tala et puis kotala nanu mutu oyo munganga kota bato oyo non mon frère kotala na bando ngai botana bato oyo na mona mutu oyo mundele ati blé oyo on dirait ça infirmier soit ça explique ba docteur quoi docteur Denju Mabela anga azoma intervention aye na maman azui bango wana na seki pona passe pesa na motema mais na seki pona sengo na seki pona za passe na motema soki azin esprit alati ba blo ba minga ba docteur le roi docteur Denju Mabela soki muto yo azaki noir africain le roi docteur Denju Mabela anga salini anga zwa anga tina ba biloko nyoso tout ba intervention ingo kitawana tout le monde a d'autres niveaux de battu sur l'hôpital azana mbongo te mais atie matériel na anje a sauver la vie à batu osoma esprit africain masalango anga atie matériel anje a sauver na batu mais tout le monde a soutien ezali na te première intervention à salangote azuma ngo singa bota singa wana singa na combien personnes mata singa na misusu botala baso bendana ayamba muninga kamuninga de alobia lokola automobile film Titanic et Sami Kuno de Titanic. Papa, osena maïtia, biso ebaletia, biso awa na océan, solo ke océan. Papa, na mweka océan sur na sur na ju cantine na mema cantine océan na tia ngo pembeni. Awa na océan Luanda na zo boka mai boye. So zo yamba na kima mbangu, pona kima mai na ela na ite mbonge. Elinga mbonge pe yabi ba mbonge ya 12 mètres. 12 mètres. Goche dimbu. Bozoka makambo bomo na nini mais bota la vidéo nango. Bota so vidéo nango. Boyoka ndenge somo nini merci Nabino Obosis dans l'émission oyo si tu ezali si tu eza pour Nabino surtout ezo sunga batu ebele ba zo information rapide yango tozo amène fois bino ba dirigeant ba présent donc la président Félix Tshisekedi no comme Sikaboy tala mi o ba kufi yezi ba libisanga yi o ba benga awa na ngolo ko balanga ba congolais ba kufi koleka pour ba koleka ke Brésil ebele action et outils comme le Brésil maintenant côté ce que na nini ba Panama ba ko duso ba ko mai ba ke États-Unis nzambe na nguya
Présent Tshisekedi sala tout mamozo sala oyo boyi pena ke mamunyo so ba mindele ka bendete mais sinza pa molona makasi bozina ex président Kabila vraiment ba mindele pena ka ba mindele ka raté vraiment na faut que ba mindele mo kali pe côté mususu boni misana mabete et ça fait bien pour que biso mo to vivre pena ka mboka to ça bien to biso so ko soutenir pour so inga ko ba kona za ki na ba tona na noir na buaka ba sauvetage ba ngotu ba bima ata ba kufa ata 2 personnes ba kufa 600% benga bimeta 99 compagnie mais le rwanga yiba kongo na zaité bon était ba kongo position merci na bino bozota biso ba image et ça passe na cette émission te pona sengo na cette émission pona passe et sali yango tozo ko pesa bino kaka me connaître to pesa bino ba image botala comment makabango elekaki vraiment nzambe a pambola bino na ba émission bo finga nga pa mate na pesa ko finga nga été ko finga nga été yo benga na message eloko nini na critique ça la ngai bien vraiment critique ça la ngai bien yo ngate na kata critique o finga ngai so finga ozonte o pesa na courage da ba na cette émission na pesa kanda ninga rete o benga ngai ba Congo vraiment émission ya boye bakisa su boye lokola ndengi premier conseiller Mali Timba na kati ya ami tout le temps azo zansa ba conseiller surtout ba Europe ba na Turquie boze bele bozo benga ngai ba Congo tama kamboyo na bi ba Congo be baza Turquie ba Afrique bele ka soutiner akene poto que France non parce que conseil moi malamu so moni poto famille za mobulu yaka zonga na sida da gloria et pas ya prophète Zixi akosambela yo okomatano poto ka en Angola OK non bala moko ils ont un problème mo côté tout le monde va doser ba problème belé ba kuta ba prophète ya prophète Zixi ba passa ba zo ba mo ba na poto rapide yo nga poto ya ndengwana mais OK poto ya ko cascade ndengwana non na boyi yango pena na boyi yango et c'est na serment kuna l'église anga ke poto bongo mais Taba c'est pas prophète que poto boité afanaki solution prophétie bimaki yobo ya mo prophétie ko ya ba prophétité ticket nzambe apambola yo bientôt to soba que album ya notre frère oya kombo ya Dr Marcus imam Marcus ya na kondi ya gizo to bengi mal de Oleo pas prophète David Kaoulish nzambe apambola mo prophète vraiment nzambe aswa bino surtout ba sala nzambe bozo na ngai na émission oyo bobenga ngai vraiment émission ça pour nabino eza bien masula bien sali na kati émission yo l'émission zo pesa ki boye ba be fonso ya mboka ndengi ezokende vraiment on c'est comme message na biso ba contact yango zo le ka benga ngai ko finga te na za partout dans le monde na ko sala musala bien je pense que bon mona musa on ezokende ezali pour na grâce na bino yango lelo nazo évoluer ka boye na mokem ke na bino naza besoin soutien na bino bolemba ngai te bo benga ngai bata na congolaise partout kikolo mabo sans oublier parlant que c'est Paris na ingabino makasi na pesino ba merci na bino nde bozo soutenir mosala oyo bino nyi suzu bolandinga na émission ata oyo ki kombo na hotel za besoin ba message no bokomela ngai na besoin libanga oza besoin publicité pour la maison na yo makamno salaka na maison ba no publier sur internet benga ngai contact yango zolika na osala ba publicité na yo ba sport oza besoin libala ba photo professionnelle ngi pour na ba sa musala ba clip na ndinga bien avec les drones to sala yo. Merci na mon frère Bi Laden de benga na Peggy Laden oazo soutenir ngana pe na matériel mususu. Merci mon frère Nzambe apambola bientôt to passer na émission na yo à partir ya studio na yo total yo na Kasekele na et pas na résidence na yo pour m'observer. Na souhaiter une journée malamu yozota
calma. الله يعفو يا رب. calma. calma يا قلبي. calma aspetta. الله يعفو يا رب. الله يعفو يا رب. ما يكون شيء. الله يعفو يا رب. بالهمزية كان يطلعوا كلنا. هذا ما شوف كل واحد هذا انا منين. شوف هذا مرأة مثل. لا يعفو شو لا يعفو يا رب. بالهمزية كانوا طالعين كله جاي يركبوا فوق بعضهم. عمير بيتا calma. ماشي بالهمزية راهو يا أسامة كانوا كل يركبوا راهو يركبوا فوق بعضهم الصوت. الله يعفو يا رب. شوف الله يعفو يا رب. والديني ولا كتاتروفي calma. الله يعفو. شو شد فيه شفنا شو الله يعفو. غرفها الله يعفو يا رب. الله يعفو. انا غرفها هذا عاشوها. شوف الله يعفو يا رب.